Mbote ba fidèle abonné, mbote ba landi ya chaîne Abisso LK Immobilier, agence solo, obino bolingaka, nzambe apambola bino. Tozali awa na marché na biso ya munene oyo boza komona nzela na route Fatshi ezali ba hectare plutôt terrain na biso ezwami awa ezali terrain ya 40 mètres na largeur na moulaï azali 100 mètres. Azali na mwa banzete na ebele, banzete mbila, bavokatier ebandi juste kaka na route Fatshi na route principale oyo ba olongoloka quelques mètres pour na emprise à l'état. Yo bandi na nzela okoti na kati tala mabele yango ya kitoko eza na kati ya kotekama soki bosenga penza ezali na yebi ebele baza na bosenga ya kosomba mabele na bisika ya boye ndeko kozite te benga biso tokokita na yo ensemble mpona omona esika oyo obandi na kovisite yango otali tokoti na kati tomesure omoni molai nango solo penza ekosepelisa yo mpona kosala baprojet oyo oza nango awa na village ya bu na village ya bu ezali na nzela oyo ezali kokende na balimo tozali na commune ya maluku commune ya maluku koya rate opportunité oyo te benga biso na numéro ya plus 243 90 40 90 121 nde numéro na biso tobenga bino mikolo nyonso tala opportunité kitoko yango okoki korate yango te bomba misolo na mabele awa oyebi te soki okundi mbongo no awa lobi combien ekoki kobotela yo ekobotela mpenza ya ebele sans vous mentir bomengo ya solo investissement ya solo solo ezali na kati ya mabele epe tala mabele yango oyo nzela eza kitoko tala jeep na biso yango totelemisi awa sans difficulté tokoti toza na kati ya kobima awa pour votre information kolongwa yo centre ville soit aéroport international angili po koma awa toza na iner na ndambu mais place o toza po koma na national numéro 1 ezali vraiment quelques poussières à minute okomi na deja awa benga biso korate occasion ôté na plus 243 90 40 90 121 osomba mabele na yo na place oyo oza komona na nzela na mboka ya bu nzela ezokende balimo na commune ya maloko soki obengi nde tokopesa yo prix combien oyo tozali kotekela merci beaucoup tozozela bapele na bino ciao.